démonstration, ma révélation au créateur à la Gisaï. Merci. Il y a les bossons, on a aussi appuyé merci. On a l'organisateur. Il y a conférence Nabiso. C'est la libération du Congo. Tout le monde parce que voix ils ont été moqués parce que depuis Nayaki, nous avons la tournée d'Europe, nous avons la conférence, pas union. Et les gens me posent beaucoup de questions. Donc, ça l'effort de façon que donc on a remercié l'organisateur pour l'effort Basali pour organiser la conférence Oyo. Parce qu'il va dépenser Bambongo na Bango, Bachemi Tukana Bango à notre disposition pour tout le Sangana et nous devons être reconnaissants. Nous avons l'écriture, qui est l'écriture de la race noire, révélée par Papa Simon Kimbangu depuis 1978. Et pour raison de temps, nous allons très bref, mais nous allons le mais avant la côte à la Mozindo, il y a une conférence sur la démonstration sur l'écriture néo-africaine. D'abord, maman, quand on a pour 2 minutes. Au sein de la Rabino, excusez-moi, ok, puis je dis aux autres termes. Tout à l'école, on a une rebond de la moquée. Na kombo ya tata Nzambe oyo akelaki mokili na kombo ya Papa Simon Kimbangu Molimo Mosantu Nzambe na biso yo osalaki miso oyo biso tokomonelaka yo ozali komona mayema aza koleka na se ya ntango bana mibandeli na tina biso bato mwindu bana na colonisation na esclavagisme pardon toyei kokota na colonisation malgré toyei kozwa na indépendance baindépendance mais colonisation ezali kocontinue mais yo osala miso oyo biso tokomonelaka seke yo oza komona oyo nyonso eza koleka biso bato mwindu nzambe na biso yo osala matoi oyo biso toyokelaka biso tozali kolela ntango nyonso bakoko na biso babandaki kolela ntango nyonso na ntina kolela bakoko na biso yo omikitisaki na Papa Simon Kimbangu mpona kobikisa biso bato mwindu nzambe na biso yo osalaki monoko oyo biso tokolobelaka yo okolobaka pamba te obengaki ngai nayokaki mongongo na yo yo ozali na puissance pour mokolo wana na nzela nkambo okangaki nga makolo pendant 5 heures du temps bato baza kobenda nga naza kolonga te nakomaki nzete papa pasi soki eleki mwana nyonso akotalaka tata na ye nde moto atokelaka ye solution yo olobaki na biso ete mawa na bino ezalaka ntango na ntango kasi ndenge nini moto mwinda kozala kaka na pasi lelo oyo makolo na ngai oyo ekangama na mabele ekomi na mboka Berlin polere nakangamaki na mabele eloko moko esalaka teke makolo na ngai ekanga mabele oyo ngai namonaki yango te kaka phénomène kaka nazokoka kolonga so na mabele te elo makolo na ngai ete na mboka Berlin papa atiki ete oyo nyonso bango
basala mpona biso bato mwindu ekoka kozongela bango te mpona makolo na biso 3 fois ekoka kozongela bango moko pamba te yo osalaki biso te po tokoka kozala na pasi yo olobaki so oke epai ya bato balingi yo te popola makolo biso topopoli makolo tika te symbole biso tosali awa yo oza komona baoyo opesaki bomengo lelo kutu bayebi yo lisusu te mpo bandako ya nzambe oyo nga namoni banda na babelgique na bafrance na bahollande awa na allemagne soki etongamaki bandako ya nzambe ya ndenge wana po ete bamonaki yo makambusi osalelaki bango me bomengo na bango eleki baposani yo yango na papa soki bato babwaki yo pesi bango mpe mokolo tika te oyo baza koyeba yo kokosala na bango biso kuna na afrique ntango nyonso tali kobelela yo mokolo mosusu mondele moko na conférence alobi nanga mpona nini ozolobela nzambe keye moto arevelaki écriture ngai naza nandimaka na nzambe te nandimaka na la vie ngai nayebisaki ete nzambe kasi yebisa bakoko na bino to bakonzi na bino baya kozwa babible nyonso oyo bayaki na mokolo na afrique mpo bango bayelaki na afrique kote ya biso nzoka nde bayi kokosa biso puiske bino badescendant na bango boza koloba na boyebi nzambe te donc siki bakoko na bino bayi koyiba biso wana papa si mokimango avakende ye alobaki natikili bino bible tika te eloko bango babwaki biso tozwi na biso yango tika te ya nzambe na biso yokoka koyamba biso ndenge mpe biso toyambi yo na afrique osala kati na biso po te mokili bayeba ete solo yo ozali nzambe mpe okotikala kaka nzambe nyonso tokoloba awa tika te euta na yo moko po te mokobonga mitema na biso po tosalema solo na kombo tata mwana mpe mosantu amen ovanda bino nalandi d'abord avant nakota na culture mandombe mwa maloba elobami awa mingi mais soki natali na ndenge papa simoyongo apesi biso écriture balobi l'écriture change la mentalité, développe un peuple. C'est-à-dire soki bozwi écriture koko bongola bino ngai nalanda message wana réponse wana na France na radio France international oui France Inter international RFI donc bapozaka auditeur moko moto apozaka question na journaliste moko que savez-vous d'une écriture? L'écriture change la mentalité et développe un peuple. Ndele moto azongisaki réponse wana nga nazwi biki na komi biso bato mundu tozalaki na écriture te mais lelo tosi tokomi na écriture soki naza koloba te tokomi na écriture tembe ezali te parce que nasi nasali oyo lelo nazosala ozali 262e conférence nasali baconférence na bauniversité presque na mboka na biso na UNIKIN na faculté de lettres na faculté de sciences na faculté de polytechnique partout na université catholique bipai nyonso baza koleka bato baza kosepela baprofesseur baza kosepela raison pour laquelle d'ailleurs bapromettre ngai na mois de décembre bazopesanga titre ya docteur honoris causa. Eh bien l'écriture change de mentalité mais soki totali mentalité oyo tokochange eza d'abord na mitu na biso prise de conscience parce que totala kaka lelo ndela akende atika mboka biso na biso toza kobomana toza kobunda toza kowelana mpona nini kozanga bolingo or soki prise de conscience ezalaki tokoki kobomana te tokoki kosala na mabe te e ti lelo mutu mwindu azali kokontinue kosalela écriture ya bapaya mpe minoko ya bapaya mpona nini kozanga prise de conscience tozwi indépendance batiki biso mais biso moko tozokontinue kosalela minoko na bango tozokosalela écriture na bango soki mpe totali lisusu biloko oyo biso bato mwindu toza nango kuna barichesse bato bazali kotia baprix oyo bazoya kosomba ngo olie meme ya kolobaki no
na prix wana nga na koteka te eloko yo ozokolinga oteka yango parce que kuna na États-Unis par exemple eloko wana bazoteka yango $100 par exemple, mais mutu oyo parce qu'il y a colonisaki bino parce qu'il y a pesaki minduki alobi nga fona soma par exemple na $2 au lieu même kolobaki non vaut mieux tika ngo même kutu nga na profiter nango te mais bana plus tard ba ko profiter nango mais yo lobi ka non vaut mieux na teka po nga na lekaka prise de conscience.